Mali sourit à chante avec les grands coachs Obey Makusa. Parent Polo, écoute-moi ça. John Mamengi, Mireille Mwamonekene à chou. Je suis un peu plus de temps. Pangusaka kuna etikali combien? 50 dollars. Osaleli combien? $150. Osaleli combien? $150. Osaleli $150. Seke etikali $150. $150. Osaleli $150. Bongo mbongo pene ya garantie anda ku bazongseli mbongo garantie anda ku yo yibi ngo kebeta no Paris foot o tout va normal. Ibwa onanga bakoko bakoko sombanga ya. Bakoko bolimbisa ye bolibere na kimia andimi pe atubeli afunguli mutema na ye akalibo ja kalibo ki ambaye mongali sikala mosombo. Ya musisi pia musisi pia kalibo ja kalibo ki afaka le moka pona tous sema mbali bwa onanga bakoko. Okay, maître, alors je vais savoir ce qui kopo ya nzimi te niko ya. Ce qui nzimi te kopo vanika boni ko ya. Bon, na loba ya union son malédiction sans cause et rani les sans effet. Avec cause et rani effet nango. Kopo pe awe kangaka innocente innocentité kangaka muto azale concerné o ya bilikambu. Voilà. Soko yebino likambu te kopo okanga ote mais soko yebilikambu kopo okanga yo. Okay. Baleki na séance balaki belé na mosa grand frère naye. Ouais. Na ye moko na mutu mususu baleki na séance. Ba o bazwa ki te kopo kangi bangota. Okay. E komi na tu ne kangi enda e kondi make ye mutazwa ki. Kiti lumana e memo Lady Makindo vibration Schengen. La fleur de lys est là pour vous, la parisienne. Souci, kabaya comme mangambo na famille nanga soki na weye bokia babisoni yuaka mangambo mosusu moye na kati zate ibale minene ekabolie asenga nguya na yawe na tambola likolo ya mayi lukula Yesu masia. Bande kwe diaspora pe ya RDC na bisabino sango kitoko ezali Fabi Metal. Fabi Metal ezali une entreprise de construction métallique, c'est-à-dire quoi? O etali kotonga ba bateau, spécialité na bango, kotonga ba barge etali bango, kotonga ba lumière métallique eza na Fabi Metal. Oza na besoin oso ba porte métallique en aluminium. Bandaku na yo esala ronye na alcabone tunangani ni kaka Fabi Metal spécialiste nango ingénieur Yannick chef Fabi Metal et pa na ye irataraté abetango dada et puis confiance ki toko wapi maison Fabi Metal bazali pe spécialisé na kotonga ba pompe essence tunangani ni ndeko langai na bisa yo Fabi Metal aleki bango nyoso tout en République démocratique du Congo. Fabi Metal ezo mi na route poids lourd na port de Kolo okoti okomona biro mobimba. Pour tout contact bengai na 085 0027 172 Fabi Metal le numéro 1 en métallique en République démocratique du Congo. Mona molbali oyo nzamba pesiye maele ebele pona asunga ba congolais pona marmo etali metal. Il n'y a pas de souci na Fabi Metal. Awa, Ozamo Bimba, Ndimelangai. Otikanga na elangai mokoye. Osusi esila, obengelanga. J'y sais pas di video. Yoko musika na katia bounes na Europa. Na kolela lela kaye. Ayo katangate.
na Élisée Mboma pour yoka abisur ya la voix angélique. Olingwa mosika passé ngai ko fala kate na sala ndenge nini bona landa yo yoko na bundes ngana Kinshasa. Augustin Diasivika yoki bakolo bilengye soki yo bosani nga nike nikoleta soni na fami nanga oye bakaye na monoko nanga kombo mususu na lobakate se ayoye jise badio Keti Lumana Eme Monzu Lady Makindo Vibration Schengen Choc Batsu Like Makengo Mituka et Bele La Fleur Delice et la Bosine La Parisienne kala masomba kalibo da kalibo ki pa kalemo kapona tu sema mena libo to mole longo no betala nga mba to kozwa muyibi nyama bai mongali sikala masomba kalibo da kalibo ki pa kalemo kapona tu sema mena libo onanga ba koko somba ngaya ya msisipi ya msisipi ya kalibo da kalibo ki ambai mongali sikala masomba ya kalibo da kalibo ki ambai mongali sikala masomba ya msisipi ya msisipi pamsa mbongo no nakopona talanga lo baba koko Makasi bakoko bakoko bolimbisa ngai bolimbisa ngai bolibere ngai nandimi na tubeli na fongoli mutema na ngai bolimbisa ngai bolibere ngai mbongo ngweza hapo mbongo ezi pa masa bana beta la jirana panani se na beta ka jani etikali etikali combien 50 dola pamusa ka kuna etikali combien 50 dola osaleli combien na se 50 dola osaleli combien 50 dola osaleli 50 dola se ke etikali 50 dola Osali de 50 dollars. Bongo mbongo pena ya garantie ndako bazongsele bino mbongo garantie ndako yo yibi ngo gebeta no Paris foot o tout va normal. Bai mongali sikala mosombo. Kalibo ja kalibo ki pa kalemo kapona tout sema mela libwa onanga bakoko bakoko somba ngaya. Bakoko bolimbisa e bolibere na kimia andimi pe atubeli afunguli mutema na ye ya kalibo ja kalibo ki ambai mongali sikala mosombo. Ya musisi pia musisi pia kalibo ja kalibo ki pa kalemo kapona tout sema mela libwa onanga bakoko. Zonga simache. OK voilà. Je pense Bomoli tous on a quartier 5 na Nanjili. Bomoli l'a dit Kopo, ça dire que Mutua Ibaki trouvera au sa réalité, ça dire que Mutua Ibaki Mbongo a bête ba bloko na ye. L'a dit Kopo yende a tie Kopo, c'est la réalité. Bomoni c'est une cérémonie Kopo bimi. Ce qui pas dit mérité Kopo continue à Michopo. Et ça m'a des gars, l'a dit Kopo yemo a zone personne awa. Tous le na ye maître Non, bango ba uti kingabwa ba ye famille mobimba. Ouais. Osa pe ba ndekone bazana, bazong sele bango mbonga garanti $300 ya ndako. Ya yibi mbongo wana, ça fait une semaine déjà. Ya yibi mbongo wana, batuni ya wangani, bachake na la police, alali se 4 jours. Andimi kate. Tang ba ye na ye awa, no moni kopwe kangie, ayeko ndimake, ye mutazwa ki mbongo wana, betela yango Paris foot.
$50 à Etikali, $50 à Lieda à Paris Foot. Ok, maître, alors je vais savoir. Ce qui est le cas de la communauté, ce qui est le cas de la communauté. Bon, malédiction sans cause et ni sans effet. Avec cause et effet, le cas de la communauté est innocent et innocentité. Quand la communauté est concernée, il y a des cas. Ce qui est le cas de la communauté, c'est le cas de la communauté. Mais ce qui est le cas de la communauté, c'est le cas de la grand frère. Na ye moko na mutu mususu ba leki na séance ba o bazwa ki te kopo kangi bangota e komi na tourné kangi enda e kondi make ye mutazwa ki. OK, merci. Alors maître la dico pour les gens te suivent partout. On veut savoir attention selon la kopo wana ozo benga ba koko pouvoir ancestral. O benga ba koko yo je crois inspiration ozo ba koko. Je peux dire. Normalement exactement biso sa la ki nkulu. To sa la nature ya royaume du Congo, to sa la ki nkulu. Ponga ko kosanga menza mena ba koko okosa bangote. Nama lobo ya sakina kopo a kositi tango ya kosi kopo ekangiye nzambe na bakoko ba metre ya ne preuve to ba metre ya ne preuve ngape na obomba ote po kosa lingai fona bimiso pe na poisa po bat ba mona po prochainement ozongela ngoli sifute. OK, alors merci parce que ça maître. Alors je vais savoir parce que à part kopo oyo maître wa sara somnini parce que to moni jake oyo démonstration bon moni kopo wana c'est à dire que fanzi sur nzimite kote kopo kote na kalse misi mchopo. Alors maître na pouvoir ancestral tout oyo ba à part kopo wana sara somnini bon à part kopo koloba tomba nga passe biso sara nyonso oyo yebi basali sara na bokoko donc malade nyonso oyo yebi ke nyonso ezake ela ka mutu na vie ba traita ngo na bokoko ya ngwana nyonso nga na salaka. OK, merci beaucoup. OK, merci beaucoup de Zaki na 5 na commune Julie. Bon moni la dico pour ka sa ngo la dico pour c'est à dire que soyou mta yibi yo ata ba million ndenge nini soko ye na ye awa boko za mbongo wana la kopo wana voilà ne connais pas ça wa maman mbote te papa comment nani ngai maman Lauriane papa to ya ki ne depuis une semaine zo ndi maté tiende to tele mais to ya ki ya zo kota ka douti na la police to la lisi et deux jours troisième jour lelo azo ndi makaka te to ye baninga nyoso tu ba koti ya boy kokota ya liboso na sengi non papa la dit merci na oyo biso to moni po to ndi makite ye moko moyibi pe andi makite to pesi merci papa ce ko yo moyibi c'est toi Zanani, pas nous Zanani. Azalo kola, mobali yale kinangai. Leka mobali yale kinangai. Leka mobali nangai. Leka moi leki nangai. Leki nangai moi si ya. Mobali nae. C'est mec qui nae. Naloba mobali nae. Voilà. C'est quoi ibaki nini? Ibaki $300. Ibaki nani? Ibaki yaya nae. Ibaki yaya $300. $300 nani? Asalaki ngonini. Alo bebe te longo Paris Foot. Paris Foot. Allié pété. Allié pété. Sikoyo pomme yake nini sikoyo tanga aliye yango te sengi ayebi sibiso pete koya koyeba ngo kaka awa papa ndenge to yena nda ku deba aliye koloba ta lobi ya yibi mbongo te eza petit se nanga nda yibi mbongo ke ko simbisa mama abiso to loba bien le kinanga nda ye azala mbongo wana ndele kinanga ayebi sa lobi so to aba kimbangiste na kota kanda ko na yo zo memanga te meto sa nini to okende poto ye bakambuta yibi mbongo langa nda batele makibai bakomi awa bapese bango rendez-vous partir 20h est passé dans 20h ba yeto kumba ni biso nyoso na sambe tu bazala bango nyoso na ndako 20h to yeto komi na quartier e abimisi matata abundala mobana nga abundala nga abundala se meki na ye neti kaza innocent neti kaza innocent biso to moi matata leki to komi 23h na 20h to koma ki biso to be ola la la police na la police to la lisse deux jours loba alingi loba te nde to telemi le loto ye nae aye siko ko ndima la kopo kopo koti ye ndimi ndenga ndimi. OK, merci beaucoup to ande ko nga pe a mabala za wa nde ko mbote mbote papa langa komo nani papa komo langa i Cedric to za pala di kopo la kratu sena ko mina njili ni ezo le ka oui, ils ont les gars vraiment en tout cas ngamoro ils ont les gars nga makasi toyoka to mona na ba télévision mais na yepi na romona na réalité so vraiment na ba loba ki mona mais so en tout cas naza vraiment na émotionné na zaboué en tout cas wana o ba yibi mbongo azambanda na ngai wana petit frère na ye bandaki na ngo le rôle ba ventir na palin mbongo a garanti. Ça l'accident n'est pas accident moto n'est baby il y a maman le pont arabe sur la bakini banini maman le pont soit mon déjà commis déjà maman ba baisse mon reboué mon globe compression ma blo moi bongo net cigare ote faut bien la parler là ba blo moi bongo il est pas bien là bon là garantie c'est belé sur 300 dollars là en tout cas maintenant ça ni n'a dit là ba chepe $300 là et ça là qui dimanche
après c'est moi commission na na ba commissionnaire banine lundi na tongo ba rozo ya ki nota la palais bou bou afungola ka kota tsaki likonda bou la rezati bon rezati oh la rezati ndeni eh di boya nanu kandeza na ba palais banine masala tsaki la bou bou toke notozo palais et ki api oh venga ite venga ite venga oh le rôle a déjà tu auras déjà histoire déjà maître maître pénal a dit copo ah ton dimanche pénal kocha badouk na biso anje quoi eh t'es tout kende kak tout kende netoyaki tout commis tout écoutaye na batubanini après si biso pe carte de visite à te boya na 21 na oyambabino toi na 21 commis 21 tokumba toi na toi aboué petit wana petit frère ya mbandalangana abandé compréhension na quartier 1 oh, ngaine la boye na koma kuna tena kota ndawa nganga la butute. Oh, yo kota ndawa nganga la butute. Wa sava to sunga yo. La police bombela biso ina wana. To ya ozo elo bi potongo etana ba kose la mukoli kambute. Petit frère mutabungu simbongo. Oui. Ba kose la mukoli kambute tongo etana. La police simba e ba simbi na. Ndele lo vraiment que to yé. Poto kota kuna pa maître donc kita kita osakalate. Oh. Maître mo pina bimele bia ba maseke bani yo. Kota kuna. Et tout le monde a en tout cas, vraiment, la remercie maître. Grand frère, Azane n'a parlé. Après que j'en ai parlé, Mutu Nakolo Lopango, il y a un peu de choc. Il y a un choc. Après qu'on prépare la boule, à Benda mon grand frère Nabiso, $300 on a 60 000 francs. Après qu'on Benda mon wana, to tuni neti ba masa, to tuni ti na mnogwa mboka, po to zana biso batiti la. To tuni ti na mnogwa mboka, o masa première fois to yaki a yemoga viva ki ba réalité ya kopo selon ndenge zalaka. A moni pe pa publier ba vidéo ngwa jeune fille mort ya kokuta. Donc, somme en essuyé, bah ici, c'est toujours en apôtre. C'est toujours en apôtre, on a côté en d'accord, on a tout, boy boy. Totiki, au côté en d'accord, merci. Totiki, je n'ai pas de temps, tu es en abisso. En gros, tu es là, copo, et kangi. Bimisa mongo, tu es là, mongo, oh, mongo, abete la qui j'ai, soit par Paris Foot, soit. Voilà, c'est à dire que mon image. Dans la caractère 5 de la commune en Julie place où il a dit copo pour un maître magicien en a trop benga sur au bail biombongo oya a tué copo sur les ayons de copé kanga sur les ayons de copé kanga et kanga l'ango payote voilà donc ça a qu'une interview donc rapidement mutayi ba kimbongo awangani ça va tuer copo moko en soit tuer copo sur les ayons copo longwate sur au bail tina michopo sur les ayons payote copo longwalango donc voilà. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. C'est la fin de notre interview avec Namiko Baladeur Nabisso. Merci à Rotega, au Forum Moulin, parce que je n'ai vraiment un travail, vous allez remarquer. De votre travail vraiment au Forum Moulin. Merci beaucoup. Alléluia.